Epesi nga mpasi makasi, mpasi na motema, mpasi. Elenge atangaki kelasi, azalaki mayele, lelo tobungisi ye na bokonzi oyo ya Kabila. Bayaka na bokonzi te mpo na kopesa bato imboka bomoi, bayaka mpo na kolonga biso. Kasi ntango tokolela na mpasi wana, motema te mpe kopesa biso makasi, tokotala ndenge akei, ndenge akufi, makila na ye ndenge etangi, ekozwa kaka ntina so tokumisi etumba oyo na suka. Oui, vous avez des larmes aux yeux. Esali vraiment pas. Ebongo sikoyo, pourquoi baton ebele boye, baton ebele aussi yango na moko, c'était dû à quoi? Oyebi te, bokonzi oyo eya bokonzi ya koboma. Balingaki te mokili eyeba te babomaki yango, mwe babomaki ebembe wana. Lelo oyo soni na bango emonani, emoni te bokonzi ya Kabila ya bokonzi ya koboma bilenge. Bayaki te mpo na kopesa bilenge bomoi, bayaki mpo na koboma, kolongola bomoi. Basi bazwi biso nyonso, babuki mboka, bapomoli, bayibi nyonso. Sika ekomi bakomi koboma bato. Yango amoni balingaki te, mpo lelo mokili mombe komona te bayaki na masasi esika Rossy azalaki na maboko pamba. Azalaki déjà ciblé. Mama, yo koloba yango, bato boni basi batie bango na basite na bango. Rossy azali moko oyo akei. Kolo abatela, Kolo apesa biso makasi. Liwa na ye, ndenge moko akomaki yango te, makila na ye ekende kopakolama lokola mokobo na mabele ya Kongo, po bokonzi oyo ekoma na suka. Mama, bokabila ayebakaka kolonga biso te. Lokuta, akolonga te, eza lokuta. Bakotalisa ye nzela wana kokende mpo na bokonzi ya seko na seko. Bakokosa ye, akolonga biso te. Mpe ayeba te tokozonga nsima te. Ye moto akokweya, tokozonga nsima te, tokondima bowumbu te. Toyoki te aolinga aluka bokonzi ya seko na seko. Bato nde bakoyebisa ye okozikisani mboka, akozonga nsima, kolonga etumba oyo te. Ya etumba ya peuple, Rossy akomaki yango, Rossy alobaki yango, peuple. Sikoyo message mpona bajeune oyo baza touché lelo, yo moko poza mpe jeune na famille biologique ya Rossy et surtout son père et sa mère. Epasi wana kobota mwana 9 mois, mwana akufi kaka boye sans pour autant atika ata liloba suka, pasi wana vraiment. Soki oza na message. Naza na esengo nde nakotambola boye, nde akomona bilenge batelemi. Ntango toya kobunda etumba oyo, tokomituna ntango tobundaka, bilenge bakoyeba ntina etumba.